Moura ça les cas de la TV à s'assumer déjà. À s'assumer déjà dans position na yé. Alors va biso sur la talon. Position nini? Position pour la talon ko cha rouge à lèvres ko cha make-up. Anzima ngo déjà s'assumer. Pour aboya na ba mise 14h anzima na yé tellement ba coup azwa ebele ya basi aboya na makamba basi ba biso nyo sur la talon. OK. Voilà Moura. Soka tout un ça marqué sina iro mutu po ba monte ba ninga bêtise. Comment bino pe bosa ba mi ba ninga un moment na kamwa kabandi ko na so mi bal. Basi to so bota me belé chaque jour basi ba so bota ma to sana no belé na ensemble te ba o ba so bota ma. Et loko ni bino ko kinga ko luke pa bande ko na bino mi bal. Et loko ni ne tinda ka bino bo kima ba na basi ko ko soumission ni nango. Moura za soumise. Soumise ko ta ko pota ba na te fende soumise. Ta ma bese ba mo tunde soumission wana. Azaka mutaboli mo makasi na point na ye alingaka te mutakota na carré na ye. Comment si ko Ronel na temps normal biso to mona ki un bon tonton azalaka mingi mutaba veste bleu jaune rouge apesaka bato ba conseil makasi na TikTok pasaka na ba vue na bato balandaka ye. Siko ko okota na carré ya Moura ndenge nini? Carré ya Moura na sens nini? Na sens ya ke Moura kanga keno mbel na ye. Ko Moura pasa di bon matin. Moura sana bato ebele baza ba comédien. Comment ko citer ka komba Ronel? Maye ninga na pamba te. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Source Télévision, c'est bien moi, votre Kevin Mohamed Saïdi, ça a toujours été un vrai plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à Masolo et à Banakin, merci à Réseau Sans Fil et merci également à Roger les News des Stars Congolais, merci plus particulièrement encore une fois de plus à Bouzo Baya Congo, on est à la page Oyo, Sunga Kaete, vous savez qu'il y a des bossos. Il faut que merci na Bandeko, Tope Bayaya, Tope Baene, il faut que Bandarasiko, na merci na boss Gérard Simboni, depuis les ISA, et merci également à Madame Karine Kololo Mboni, depuis les ISA aussi, et merci aussi à mon ami Christy Wansina, depuis les ISA, Bandeko Mikolo Baza aux États-Unis, il faut tout dédicacer à Bango Bongo. Déjà, il faut tout sur la piste marmontée de l'actualité, je crois, et les années d'actualité, c'est un râteau le Bénabango, vous avez peine d'actualité, monsieur, c'est un photo d'attente, il faut observer un mot pour que tout soit vraiment des détails concernant un mot, parce qu'il y a des dossiers glissants. Et ça m'a ramené à côté de la maman bongote des gens qui étaient occupés ça na makambo déjà les lots na bagi na ya maman ka invité au azana biso le to reçoit plus de catalé mais déjà pour comme annonce to reçoit ma soleil d'aller mourir de la presse au azali mon ko ba pandisango mon ko ba chroniqueur et na affaire aux ali proposer na bande de ko ba comédien to pen de coronel kosi au lelo ezali kita zo matezo kita aux ali kambo ya pasi lelo ya koyo kama soleil zo beta makasi wana mais déjà plus on a comme ça pena ba il y a dossier à monter, nous avons plus informés que nous dans les solos, nous avons décortiqué, nous avons développé ce sujet ensemble. Nous avons presque catalé dans un habit sur la plateau. Bonjour presque catalé. Bonjour Kevin Mohamed Sadi, bonjour abonné à la chaîne Congo Source, Congo Source Télévision, et merci aussi à Washi, merci aussi à A12, merci aussi à Président Richi, en tout cas, maman Batou ya Amelko, Ambote Nabino Bissika Bozali, en tout cas, un grand aussi merci à mon conseiller par excellence Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90, en tout cas Kevin, question Zayayou, réponse Zayamai. Voilà, question Zayanga, réponse Zayayou, je crois que vous allez le coup de cette longue émission, mais toutefois, avant tout, ouais, en tout cas, santé ça va, nous avons songa, malem na rythme mais toujours il y a mboka. En tout cas, Dieu fait grâce, tout ça bundaka malem malem be. Activité bien. Ouais, activité ce qui est bien, tout ça bundaka ka nous avons chapé beaucoup. Voilà, plus que Catalé na bi lelo fioyo. Azara soki actualité na iné. Yo na des ça ça live. Donc plus que parce que lelo ezali makamo ça la passe mingi lelo et ça fait un moment où tu vas comprendre que non il y a makambo bando ça ma beaucoup lelo ko bimaka na poisa même na milieu na biso lelo ya ba journaliste
ils ont rempli les années que c'est passé en coulisses le comme si quoi à la portée de tout le monde ils ont les solo moko zali topé à faire moko zali proposer mot de la presse na Ronel Kossi na habité pas seulement Ronel mais grâce nous autres va citer ba nous va citer et l'on ni sali entre les deux parties pas comme on a matata topé ba zana makambo ba komina monjo. Ouais, merci beaucoup pour la question. En tout cas, il y a vraiment pas si autour c'est permanent sous-souté. Oh, bientôt il faut tous décider déjà que la chroniqueuse n'a pas comédien, il faut courir dans les cas sous-souté. Quand ça là bien, tu vas comme piquer, kabiso ba mec na ndenge mo yosakanate. Donc na ba comédien et comme on dirait ba chez na bango. Tout est comme on a la donia awa apika ki Carmel Odia o ya chroniqueuse na biso mobali. Tout le monde ni sous Ronel Kossi a piqué le sous mec il y a chroniqueuse na biso Moura de la presse. En tout cas, Ronel Kossi a appliqué mobile ya nani chroniqueuse na biso Moura de la presse. Oui, bon, on a évité que Moura soit chroniqueuse na biso. Pour Moura, c'est le cas de la TV assassinat déjà. Assassinat déjà dans position na yé. Alors, biso sur la talon. Position nini? Position pour la talon, coach rouge à lèvres, coach make-up. Antima, on a déjà assassinat. Pour aboyer les midi à 14h, Antima na yé tellement ba coup à soi et belé à basi aboyer les makamba basi à bat biso sur la talon. Ok. Pe Moura zaka mutabolingo makasi. Na point na yé alingara te muta kota na carré na yé. Ok. Comment si ko Ronel n'attend normal biso tout le monde a qui un bon tonton azalaka mingi muta ba veste bleu jaune rouge apesa ka ba conseil makasi na TikTok place ka na ba vu ne ba balanda kae. Ok. Si ko o kota na carré ya Moura ndenge nini? Carré ya Moura na sens nini? Na sens ya ke Moura kanga ke no mbel na ye. Oh, ko Moura pas ça du bon matin? Moura ça na ba to belé ba ça ba comédien. Comment ko citer ka komba Ronel? Mai ninga na pamba te. Moura pa ataka ba to bi ataka te. Soki atangi kombo na ya alobi makamna c'est que okota ki na terrain na ye. C'est que o lezaki o shokaki. Po atalika mobile na ya zwa ka soin na ye, mobile na sombela ke bilamba, mobile na sombela ke ba mega, mobile na sala ke ba bi ale yusko koti na milieu na ye. Ale batu biso di banda to mona ko un bon tonton. On m'a comme ça que passe à l'ingakazi. Oyo saka na tanti bon na bolingo Moura muta bolingo ke vena ko sauter. Moura muta bolingo makasi. Atelika muta comme ça que na langa oyo. Ake ko kuta yo na mobile na ye. Mais yo pour sambwa et surtout que biso na ndenge to mona la Ronel to mona ke un bon tonton. Wana penza za mobile mais siko bakanga na ba prise wana. Mais mo ti côté a bimiso di banda. Ako sopayo ko panzo garde. Est-ce que vous avez des preuves que non Moura kanga ki réellement na mobile na ye? Mais Moura ça de na ba preuve na ye. Biso siko to mona ngweza ya solo pourquoi? Parce que Arline tant Moura za libomate. Arline ne nani? Na ko ba place wana Moura ali bomate. Avant Moura aya ko sala live a chaka déjà photo ya Ronel. A poster na communauté ni a lobby na Ronel. To si ça na privé to ya na YouTube. Et la journée mon encore Ronel a répondu à té. Et le lendemain aya ko ta live. A bandi live a lobaki azana ba preuve fois balancer. De Ronel aya ko benga Arline aza actrice comédien. Aza pe camarade ya Moura. Donc Ronel aya ke ba sola kana Moura a bengi abi Arline yebisa Moura akata live aya to sola en privé. Arline a benga Moura en plein live ngak dans ta live wana Moura silika atanga ko kombona mama ko benga ngaite ozo déranger nga za live na lobaki déjà banda kala bo réagir ça kité. Siko na kondima te. Arline a convaincre karaté ya manger à boire kata ya to sola. Moura pas kokata. Il y a des gens au va finir Moura la commentaire na live wana qui se lève bango temps pour ne rien dire. Moura kei bakutani ye Ronel na Arline. Bakutani wapi? Et pas Arline. Bakutani pas Arline. Ba solo li pe. Nzoka ta ba solo la Ronel a ba te que Moura za muta YouTube. Moura makati se kende liboso ti ba solo la Moura zo enregistrer. Si bazo sola na Moura so bakisaka matière si matière. Ronel a ebisi Moura en tout cas et sa première fois ngana sala vie on a saka vie oté na saka na ba ngana saka na batu misusu na bi mananga na batu misusu na zape na malade na ngasko place malade on a dit qu'on comprendre te. Parce que le bas de malade on dit to comprendre te. Maintenant estomac ya mutu passe on a dit faut ba ko expliquer biso bien parce que le bas que na za ngana malade na ngana za batu misusu na bi marana bango so que za première fois limbisa ngai na kota na carré na hote na pesa o combien. Moura lo binga mbongo na ozwa te po bino bo banda ka boye. Donc Moura binga na ozwa mbongo na bino te po bino mo boya kaka bo proposer après oyo lo bakinga na sala ko chantage. Nga na ozwa mbongo na hote na kota na vie privée na hote yo pe kota na vie privée na ngai te. Ndeko ko sala ke ba solo le ala miya bela bango trois na la fille. Et yo sala pe ke Ronel ala bi bango na kei na tiki bino. Ko kende ka kei Moura pe batike ko sola na Arline na biso kende le mabele kamuka mobile ka bola bino te Moura pa bitenga pe ka mobile pe na tika te. Ka maman ko na poste.
ba policier en tenue civile ba yé o to luka madame Arline ya yebi se boluka madame Arline boyebi o eza yo Arline habite bino boyebi Arline on boluka o te bimi se mo to kanga mo Arline habite bino boyo kanga mo re pa nanga est-ce que mo afanda awa mo afanda awa te awa na qualité ni que non aboto mo bala ba te pona Ronel eza que Moura a BBC réputation na yé eza que Moura a conseillé makambu yango azaki na besoin ba kanga Moura po ba kende ko samba ko samba pa na habite so ngaba ke samba ni ba ngaba ke rubanyini vraiment nde ba police ba nzi ko loba ke bo pesa biso Moura to kene Arline pa binga ko pesa Moura te ko kanga Moura a te po pa na ngai ba yebi nga saka criminel te na tikala ko lukela muto ba problème na YouTube te bino boya ko kangisa muto tindi bino za Ronel maman ko la fille lobi po ba audio les otambola maman la fille bisi ba police Ronel nde muta tindi bino lokola ya tindi bino boya ko kanga muto pa na nga pe na ko kanga sumu no kote na bomba ye na makambo ebele o mona bisika yele bimisake o mona bisika bimisake Moura za faute te pour la fille Arline lobi ke na bomba ye ba vie na ebele asala ba makambo ebele asala na loba te mais ye lelo aya kotinda bato baya okanga bato pa na nga lokwa na za criminel na bomba ye lisu te nde sikoyo ya kosala ke ba brutaliser Moura pe lokwa azalaka moto ba relation abengi bato à l'intervention pe ye pe makambo pe kiti na se mais Moura aye kozonga lisusu parce que tant bafundaki bakotaki na komba ba comédien mosusu bakotaki bakomba ba comédien bakomba ba rési ba kofodo ekota na kati na kotia ko ba kasi Ronel tant akende ko porter plainte dans le big Moura ça tant asali bango nyonso po ba voice pesadi nde sikoyo Moura ye sikoyo na YouTube asali a poster le big ngana na problème là ba comédien te na problème kana Ronel donc basaka na problème na Ronel asala ba preuve o ya ko lakisa po na Ronel wa botori mobile na po Ronel akotaki na karona ye po ndenge peso bima ndenge peso lobama à part yem nani Moura de la presse Ronel azali sur mobile ya grâce Luzolo ndenge zolobama ezobima nani ndazoloba kasi ndenge makambo Moura ezokendela te même nene ya ndeko biso nene ya lobaki yango même ndeko biso nene ya lobaki yango ke Luzolo ntango amoni makambo ezoyinda akei sikoyo epai ya grâce akei sikoyo epai ya Ronel akei kotala Ronel ndeni azali kotrompe azotriche nde ntango ake pa Ronel ale eyindi mpe wana bandi kobeta ye ale un tonton mpe ya théâtre oyo tosite kombo te na bapermete biso te aye mpe kokota vie kasi te vie tonton ya théâtre aye kokutana mpe na makambo na babetise wana le nde yosala désordre bitumba baye kobeta kutu Ronel ya kosala te ye sikoyo okanda na eza mibali babundeli ye ye sikoyo okanda na eza kaka mpo Moura a exposé Moura aza na chroniqueuse Moura suka moni mabe normalement fa lobela ngo et puis wana eza vi moko bino boye ko etala ngo non seulement ko etale bitumba na bino okoti lisusu na point na ye okoti lisusu na carrière na ye mais aza mutu fasilika pour nga bena eza beso mutu bino mbaye na nga to bebala mabe parce que oye pe bokoti na carrière na ye asala droit ko silika pourquoi boye ko sala ba trafic d'influence ya ko kangisa ye il faut ka ba bolukisa ye il faut ka ke ko samba boke samba nini po bokota ya carrière na ye nde siko moni ke bazo continuer toujours ko insister que Moura fa ke samba Moura ke samba neti nini Moura sa mutu a déplorer lo mo keza bien te yango alobi so balobi banda okangisa bato seke bakangisa bato nyonso oyo batangi bakomba bato po nene ape atangaki kombo akofo kuna atangaki kombo barezi yaya kobomba mesa problème te ata bomba misuka baokangi kaka po bazalaka bongo na volonté oluka ye te po soki aner na biso bana volonté te po soki aner na biso lobesala mosala ekanga ye est ce que biki bamachine wana edetecta deya place moto azali bango localiser yo et puis téléphone na ye atiaka téléphone na nini non en ligne atiaka téléphone bato babenga so bazala mposa kokanga ye batrace ka téléphone na balocaliser batrace numéro ne balocaliser balingana bango nde te batyela ye nde na seye noela amonake aboyi na ye kofaire souffrir ye yango atika kaka mokoye moko olinga apesa mbongo na ye mposo sino alobi ke atya bambongo na ange bato balandeli baolandeli baokanga ye ya 1000 façon ya olandeli baokanga ye kutu awamiyeba kuteke bakangi ye bon ndenge ezalaki moto afandi koto amiyeba kutu te baye okanga ye parce que ezala bafaçon ebele batrace balandeli bakoti na bareseau ti baye okanga ye place azali voilà katala toke malembe je crois citer bakomo misatu wana mibale misatu grâce Luzolo barezi et puis nani lisusu bakomokodor mpe na kati wana nayebi te cercle ya bandeko otangi wana bango tu bazaka na même race na bango kasi cercle na bango nyonso wana babi bango nyonso baza na même race na Moura ya malamu oyo eza kaka kende Moura nde andima Moura ndima na miso ya bato nyonso ke eza vi na ye moto akota vi na ye te eza vi na ye asalaka yango siko bango basalaka yango na hypocrisie yango eloko epesi Moura kanda a exposé bango mpo basalaka yango na hypocrisie mpo ebele toyebi kaka ke Moura nde moto asalaka vi wana Moura nde moto mabe Moura nde Sodome na Gomorrhe mpo andima na ye asasuma na ye
ye aboya na ye bamidi ya 14 sikoyo ntango azomona ke bato oyo biso tomonaka bango ke baza baresponsable basala bavie wana te baza na kati ya bavie wana nde yango eloko ezopesa ekanda aexpose bango nde yango eloko ezopesa ekanda atangatanga bakombo na bango bango nyonso babeba kaka bango nyonso kaka bapanzana kaka makambo ebeba voilà mais totema sikoyo esika moko ya moki wana ozonga mwa moki na balive ya nene et je crois que nous avons passé que nous pas à mon boulot parce que dans la live il y a néné ni a le bon clair que non nous avons pas toi mon toi bêta mon gars l'artiste EP na golo bazaba jeune talent Hiro et puis marqué c'est qu'il a bêta bon mais tout comme quoi tout ça va mi balé bazaba massa ba balé mais bêta c'est moi pas à mon boulot à côté mi balé Moura a un problème té Moura a moi cité yaya parce que mon bel soka yo linga moni ko ça ba moyen a boya te pas maintenant à officialiser à zate mutaki azuya chena muta officialiser azate mutazuya chena ndako pa zate wala muka bango nyonso baba lekinzela soka tutanisa marquis na iro mutu po bango monde balinga bêtise comment bino pe bosaba mibali nga un moment na kamwa kabandi ko naso mibali basi to sobota mebele chaque jour basi bazobota ma to sana no ebele na sango te ba o azobota ma eloko ni bino bokenda koluka pa bande ko na bino mibali eloko ni netinda ka bino bokima bana basi ko koluka soumission ni nyango bimuka za soumise ko tanga opota bango na te fende soumise tanga bese bango mutu nde soumission ya wana ya na sens te eza mabe eza kindoki o bande ko na sembele bakomo sala basi base ebele o ko zo 3 4 5 siko yo mutu azomona pe soko na ndenge bango bazaka ba vie mo ba double sim azana mo mbali asapela mo moi c'est bon à quoi bon siko ton bisexualité eloko eza apporté pété osombi ni lupangu ni mutuka malongo za nango ti lelo ozofutela kaka ozoko cheke kaka na ba téléphone ti ndelanga ko dizongisanga bo siko musala ngo zosala eza ya tina nini po bosambo aka na TV boye bato ba mono oleka ba mono ko za tonton et puis eza ebele na ba théâtre na to mona bango ba bon tonton ba papa mo responsable mais nsuka basala ba via bêtise boye nsuka basala ka ba via bango ya salité ba via bango ya ba double signe ya kozala mibali ya ba mibali donc bazu ba déclarer mibali ba komisi bango basi na bango eso sala soni magai ngana ko nangezo sa passe vraiment au moins na mutu na théâtre au moins o aza pa mutu mo mobile aza responsable azo ko se respecter mais na kati soko na ndena fefo aza ba vi mo ya mabe bozo kende ko bo suka wapi et puis mingi saka ba artiste comédien de bazo linga ba mibale ba tabayela chroniqueuse parce que yebisa nga po bo suka na ngo wapi bino ba comédien ba fiana bo ko suka na ngo na bino te eloko nini esala ke Moura aya ko bimisa makambo wana oyo eza ya lokuta po Moura pasa liboma te Moura liaka na fulu te Moura pa ya acteur fandi alela la muki a créé problème po bana mibale base belé na ba comédien pourquoi kokanga makaka na kombo ya yenani ya Ronel mutu akotanga ya kombo ya Ronel pourquoi parce que amona ki na Ronel te basa problème amona ki na Ronel nda koti na carré na ye po ba base belé akoko kotanga pe kombo ba belé pourquoi tanga ngote un moment il faut qu'on mette tout naka et ça va vivre au sein de la exposé bango voilà puisque Katalé je crois bah de voilà l'option de Kébignan sur les éclaircissements ma casse ya dossier na éviter Ronel tant accueilli ko funda Moura akiko chawa kuma bande ko suna kati wana ba marka bongo comme quoi Moura azobeta ko sali bango ba mona suna kati wana pourquoi ki chawa akiko chawa kuma bande ko au moment où biso to éviter bande ko ba na soki ba na vie wana au moins te ko mi lo kazo ko akize bande ko na réellement ke ba ba na nzira wana na yemoko kasi po ba audio ezalité Moura azana ba audio azana ba matière nyonso ya Ronel azape na ba matière o atonga ba artiste comédien belé Ronel atanga ba comment ba artiste comédien belé o ba na vie mo o ba saka na ba vie wana atanga ba comment ba te belé je te dis que ba kombe c'est cité et c'est belé yanga moni ba so décider ka ba kangisa ka Moura mais ce que Moura pas na ba preuve na eto bo kangisa ce que boke ko yo ka on a l'état kuna ba tangi ba kombo la bino na audio ce que bo sa net ndeni eza ma boissoni po Moura za li bo mate po tanga ba kombo ba tumususu wana soka tangi se ke za na audio oyo etanga ki kombo ba wana tosi makama papa na biso nani ngadiaza atanga ba koma ba te belé ya théâtre mettons ba tunaka wanga na comme awanga na fona mais biso to ebigeza fona ye mutaruba ki ngo bosco Ronel ko wanga na nini pour ceux qui ba bimisi fona ba ka keza fona ye akwa ko mi wanga ni na nini nde moni crainte ya Ronel eza yango wana yango kende ko funda Moura po basa lokwa bazala ebele contre Moura bazala ebele contre Moura po yebi ke soka lobi ye moko pe ba preuve o Moura ko bimisa ekwe isaye yango alingi ke bazala lié ebele po ba faire tomber Moura mais Moura pe lokwa zaka ye moko azana ba preuve na ye pozo tambola bon tabate Moura yebi YouTube de kendaka mais Moura azana ba preuve to boite mais est-ce que Moura bon to bité azana ba preuve te so indeni mais azana ba preuve ça va problème te mais comment c'est possible que azana ba preuve
Mazo banga sous de Jean Makasi même temps aussi na bolimbisi. Asengi bolimbisi na sens nini? OK. Po ba kombo ya bato bazotanga wana yete mutabimisa wana munoko ke mutu kingani. Eza ba audio wana dezotanga ba kombo bato wana. Yango alobi audio wana na lobaki. Ba audio ba enregistrer Ronel. Yango alobi ke ye azana problème na ba artiste comédien na msusute azana problème na Ronel. Pour Ronel ndaza problème. Mutu siko akotisi bato wana nyonso eza Ronel mutu akotisi bango pas na besoin ba nuire Moura. Pour Moura tango yaki na TV à s'adresser ki plus na Ronel. Alobaki mingi makambo Ronel. Si quand tango ba misusu ba chaîne misusu ezusu ba audio, nde ba diko détecter que eh mutu boaza na kati, mutu boaza na kati. Lokola mutu yaki na solo mutu liboso ça Moura. Nde ba faire porter chapeau ya bato nyonso o ba salaki ba analyse sur makambo wana. Mais na analyse ya Moura, to pe na live ya Moura atanga ka kombo ya Ronel kosi. Pour yende ba zakene na problème. Yo mo yebi YouTube nde zaka so mutu azui matia ba kela nga voice ale bango nde sko ba dévoiler. Neti makamso to yeba te toki bango pa nene ya koloba ke Ronel vie moko ya théâtre ayaki okuta yesu na grâce donc ye bango pas na nene ya po asape na bato babenga ke po alobi ke za na bato babenga ke batangeli na bakomba ba Kovo na bakomba ba Rémi il faut ba ya ba ko ba s'expliquer donc batangi bakomba bato ebele Rémi be comme zonga mingi ya c'est ça. Donc comme les gens ont mingi na makambo oyo na ebité il faut ba luka ba sala de toute façon ba laver ba komona ba po ça ki to côté ko mona ka ba komba ba confrère tant onyo na kasa ba bêtise tant yo yebi ko sala kangote le cas s'expliquer ici là tout mona ka confrère la biso de quelque chose bazaka ko tant ka komona e aleka aboya na e ba komona e ko ta suna ba bêtise te ce qui passe la rafi wana ye monda ko e ba me komona ko ta susté bino batanga ka komona bino komba confrère zanga te komba Rémi ezanga komba ya Barézi ezanga te mais il est temps ko ya ko s'expliquer loba ko kata hémorragie o po ba comme na bele banda toujours ko za kana kata salité ce qui boza ce qu'on a baba si pembe boza ba proposant boza pe na ba belle famille mo ba ozo ko crédibilité na bino ndeni ba crédibilité na bino zo kita po comme na bele zo akana ba bêtise ba chroniqueur ba se belé ba presse loin ba bazana ba nani ba ya nani vérité en face kasi on a le baté ouais vérité en face ba France Tema ba zawana pourquoi ba Vincent Chulus ba zawana mais pourquoi ba kombo na bango ils ont raté na ba bêtise oyo ba tanga ke France Tema passe dans la carte ba pour anité parce que bazana ba se respectaka ce qui ba autant comme la c'est que mai pe ninga na pa baté bo ya bo éclaircir monde et ça ba fan o ba linga bino ba za pe na besoin ba éclaircissement bo ezo ça ki to côté makambo ezaki ya ko bom mama ya na ba to miso to yebi ke na romona aza sala vie wana mais moi on le bezate pour preuve ezate mais est-ce que toi bon na makamla beso bi maboy bo s'attendre que ezanza mene mto exposer le boti ka bo changer bo zonga na ligne on nzamba sala bilo ba ko nzambe te comment ça fait-il nzamba sala mobile yo ke ko kumindo sa mwasi attends que quelque chose ba déception on va voir la bitu na ba même si comment on ka déception que vient déception ou ya ndenge région comment ka déception ou ya ndenge ni o yo peso fani na ndako na msusu ba escroquer bilo nyonso ba escroquer na ba voyage ba escroquer donc on se retrouver par terre à ta sans force en ngote mais lelo ba linga ka mibali ba linga ka basi ya bino ngo déception ya ndenge ni o bilo lata ka ngo bonga pela ko maka mwasi po déception de qui et la sens tête so peut to ke na ngamba loge bon loge ngo o bilo bokota boko mala ba niveau wana bwana eloni ni parcelle ni mutuka ni téléphone à malonga osaka chaque jour na téléphone tindelanga code zongi sanga boisiko c'est là na tcha carburant na zo transport to mo na bino ka bozo ka ba moto siko musala ngo bosa lela esa ya nini to bozo ki mala bino ka ko pesa basi mbongo to zo boya mosa songo ka bela cher yango lo bité yo comme ça moi aussi puis en sens tête voilà mais plus que la télé tout que non ce que je crois que comment na suka na bandeko baza cité na lobika Ronel te na bandeko baza cité ko bana na Ronel ti esika groupe ba tous baza cité na ba solo oyo apparemment ko tala bandeko na ko loba que non ya quelques-uns baza na kati ya vie wana oui en tout cas ko tala bango boye o mona ke te o penza asana kasa makambo wana et puis ça ba misupe to mona ke o ya zana ngome batanga ba kombo na bango te bazaka ya bomba ya bomba identité na bango jalousement mais soko tale penza o mona ke te oyo asala makambo oyo azana kasa makambo atazo lukaza mobali na zana kasa makambo mais seulement ba préserver ka image na bango ba kombo na bango esa cité te et puis ba vie na bango ezaka exposé te mais siko ba oyo nyoso batanga ba kombo na bango ya quelques-uns na kati ba sala kango il y a quelques-uns na kati ba symptômes na ngwe la extraquer azo sala yango atozuluka camoufler akimango maison funda ke azala vie wana salaka il est temps de changer président malamu te to ba mona ka ke makambo sala déjà il na ne le cas déjà bazo exposer bino siko c'est que nzambe mutalingi bo sala exposer botika bozonga na ligne ki mobali basala bino
et bela basi bazo tout la yango ozomona ke ba basi ba ko makaba lesbienne pour ba lembi na bango déjà maman mbal et ça qui to côté parce que après moi après ba fundi na éviter moi sori ya kile apa ba pré bazana wala c'est le bana si pas comme na moi raison faut le baka kazana mbala sana zima mbala na te mo ko ba mambaze mbala na te mo ko ba mo ko le so ke ko nzima chez ça et ça finaye et ça fait que la réputation à Moutou parce que tant que qui c'est Moutou bien qu'on a vu on a maintenant on devait battre so les autres qui ont une réputation mais comme mais ça la preuve et tout ça la réputation à Moutou ce qui obimi c'est sans preuve mais tant on a la preuve papa na bien tant on dire que so la na yo ça sûr que moi enregistré quitté à ça ba enregistrement et bon tant ils sont tambola que bronner la lobby que ça première fois ça là ngo à ça la kana vu on a ça na battu même so bimaka lango et bimi na mnoka moura et bimi na mnoka moura te et bimi na mnoka na yebo ko ba enregistré qui et lelo ata ba komi na l'état ça maïla ça so baté on a souka na l'état ba singa ka ouais ba preuve ba botoyo ki bino na PV bon siko ba preuve ni les autres là que ça que moto aza vraiment doki to aza dokité et là ni so là que ça que moto ayiba ki to ayiba ki te siko to ba bimisa fo na moko o wanga la suni to ba bimisa fo na moko so minzi makena sa ka fi wana mais la sa ka na bato misusu ezamba la liboso na sala nga boye mutu boye ko to asala ka mutu kingani siko o ba kanga sunani ba kanga mutu te moko sala kité soki ndaza ba preuve te wana nde ba okanga to bangela ye mais loko za ba preuve ne pas le bien za la ba preuve na ye azo continuer pour insister ka za ba preuve na ye azo le loko banga te voilà mais presque catalé je crois to si émission mais nazo mona ba ndeko mingi ba ko chara ba minati ni so bazo défendre pe bo manuka na bi ke ngolo ko mi makila libata bana ba ba José c'est ça ayiko kitati awa na ebité eloko ni ça to pe na magie ni comme bo manuka ko mi sitila makambo yo bossa na internet ezaka aboye lokwa bakombo bato basitaki na bango bazate nde bamona ka bobo na ba ope basuspectaka ye ale bakotisi mpe na kombo ne na kati kasi eza bato mpe basuspectaka bango eza bato mpe balobaka ebo baza na vi wana etango baprofite ka na mwa likambo oyo bazwi bango balatisa ye mpe nkolo mosusu ye mpe so basalaka yango so basalaka te identité na ye ebimaki azaka mobali ale baprofite kaka na moto oyo babimisa mpe kombo na ye siko ezala nde na bango moko balave baréputation na bango po réputation moto alava yango ezaka ye moko kolo nzoto mpo nga bakoya koloba na nga aza moyibi bolakisanga preuve aki moyibi na nga soki olakisinga preuve te seke lega na tv loba na bato ke makambo nalobaki na kosi un point c'est tout siko yo ntango ngai nazo insiste kaka yo oye siko oye kobimisa siko bavérité yango na tv et puis na fois na nga na kati omoi teke na bebisi sur réputation yango ata lelo ti lobi etika lobonga te batika kosala nde makambo na batrafic mpo lelo koma kaka naza na connaissance na nga naza na général na nga naza na boye na ngai akoya kokotela nga général yango akoya kokotela na babétise akotela na babétise te tanke réputation monde entier déjà bayoki déjà voi na yo moko mindimi ata général aye alobi ata général aye babeti moto na masasi akufi sur place mais bato monde entier déjà bayoki déjà ndenge yo moko okonfesaki etikali da na motu bana na yo mpe soki lelo change vi babotami baoyebaka po biloko eza na youtube ata ya 1000 ans passé ezalaka na youtube bebaka te lokola basedi ntango moto azosenregistre na youtube awamona directement biloko ya 2000 babiloko ya ba 1900 azomona ngo bon mwana sikoyo yo omona ke papa na nga azalaki na bavie wana ata ochange akopomona badoute na yo esala bien te donc bango nde baluka babongisa bavie na bango voilà mais pasteur de la foi je crois ezalaka na kilti moko tosala na sifem sikuna asengaka na bamasumu abi bana lingo bana ye basengi abima parce que bosopekoli makasi na monde ya théâtre avec les filles makambo mosusu ekoma lelo tokolaka pasteur de la foi azalaki na raison na bandimi na ye azalaki totalement na raison pour moi ntango na ndomona pasteur de la foi na ndo ndima te kaza pasteur ya solo ntango na bando olanda les bons samaritains bato baoloba aza pasteur ya solo nga na ondima te nga abi azaka pasteur ya théâtre ndenge azalaka kola pasteur aza pasteur ya solo te aza pasteur ya solo nga abi pasteur ya solo wapi pasteur ya solo akoko ndima asala bathéâtre bathéâtre emonisa mpe ke oyo mpe akoko kokoya boye na ndimaka te mais ntango na yo omona mpenza église na yo ndimaki aza pasteur et puis na déontologie normale akoko kosala biloko wana te bazalaki vraiment na raison na ye moko conscience na ye eteyaki eke il faut atika mpo na théâtre bavie na biso oyo eya okoma kaka ke ye bakomi na kati ya bozoba eya oriske na bato babandaki kontimele na église bakomi kokitisa crédibilité parce que pasteur na bango bazalaka na monde ya théâtre bakoma na mentalité moko boye conception moko boye ke bato nyonso to ya théâtre bazalaka bongo bafaux pasteur bazalaka na kati ya théâtre donc amibendelaki déjà ayebaki mpe ndenge aza wana ayebi mpe ke ya des gens oyo basalaka vie wana na kati ya théâtre ayebi ya des gens oyo basalaka wana mpe ase interpela bango mais baza nde matoyi mangongi bali koyoka nde te interpela bango kande bakendaka baeglise na bango wana basi bazwa déjà interpellation lokola bayoka te yango moni nzambe azokontinue koexpose bango
yango moni nzamba zo bimisa misala na bango pourtant musala nzamba lobi na yo miteyati milengela tika vi wana changer ça makambo mususu mais tant yozaka toujours na kati makambo tant yozaka ko insister zo persister nzamba otika ote ayo ki so pesoni donc voilà puisque Katale un message pour la bande surtout bandeko plus bazo tenir moura barrière musuma ba moura fa kana magaga lekisi message no compé ça en tout cas ba o bazo pointer moura di doit batika pour moura pas ali bomate mutna mutu azaka na malamu na zaka pe na mabe na ye moura malga alobaka mingi mais alobaka makambo o ezaka na nzela na mone sika mote moura ko sela mutu likambo o ye peza grave ko sela likambo po likambo o eza likambo grave na mone sika mote moura salango et puis il y a beaucoup de personnes au basala théâtre et ça na bato belé o pe yebani ko le kaputu na Ronel pourquoi moi ko luka kaka a cité ka kombo ya Ronel ce ka cité kombo ya Ronel c'est que ayebi ki eloko moko ezali tope azana ba preuve nenga zoloba pour ce ka yebe azana ba preuve te ayebi ki na YouTube ba kombo kangisa bato ayebi ki na YouTube so lobi kombo moto za ba preuve te ba kanga yo mais soki antimi abima ya koloba c'est que azana ba preuve alors botika ko accumuler botika ko loba na yema kama mabe parce que za mutu yeba suka kina ba point mobo yango bomonya ye ko bimisa yango botika kama kama ngone ke kinde justice nzambe yemoko ayebi ndenge nina kokumbela makambo omuka pe aza toujours na bavoka na ye bavoka pe ya ngambo o bafunzi ye bakosamba kaka makambo ekolekana ekokata na biso pe na internet bokoyeba sikona na za raison na za tort vraiment kiki salutation to kabana un grand merci na ba onyo so balandi biso en tout cas un grand merci aussi na yo pour na ndengo ya mbenga na plateau un grand merci à Beril Mabiala batunyo surtout o baza vraiment ko assister biso pour na nga vraiment mabanga mingi zati donc voilà donc merci beaucoup, merci à vous. C'était là presque à Katale à la guerrière. Moi je ma mélodie. Ma mélodie pour l'actualité vraiment déjà merci à Romeo Mouchani derrière la caméra, merci à Boss des Boss, je reste symbole depuis les ISA. Merci également à Madame Karine Kololo Moni et Mams, merci à vous et merci également aussi à Président Richi Watumwa et Nabo Sanité Washimatondo. La Muka Washimatondo, Nzele Komi, Nzele Beleni, Tozonga Palais, la Muka et merci aussi à mon vieux d'Achumba, c'était le papa na Melina et Nabo Sanarate, Jojongo Naïmen, bonsoir humble, t'es avantagé et Badjogo Baza et Bélé Basutini Moussala Oudon. Il y a toute une liste. Les aussi, on a une liste pour avoir à Mabanga parce que Bandeko Bazo a des temps en temps. Bandeko Nyos, on a besoin de Mabanga, tous en a pour Moussala. Mais sauf que la minute de modifier ma modalité au moment où Bélé pour que tout le monde ait démarré bien abino et le monde abino. Je crois, et Michel Lessili, tout le monde est Balasima et tout ça, Moussala et Tomesana pour conserver Bino. Bye bye.